président Félix Tshisekedi na mokonzi ya kala Joseph Kabila bakutanaki o mokolo mwayenga na nsele pona matata mangumba mabango CACH na FCC mazalina yango na boyokani ya bokambi mboka baiki na FCC basakoli ete esengeli CACH epesa maboko na kombo ya Kabila na maponami ma 2023 ndenge bayokanaki UDPS elobi yango nde bayokanaki te. Félix Tshisekedi apesi maboko na mabongisi ya bozongisami bwalinu to eye ekanisami ete ezali eteni etikala na nzoto ya nkondo Patrice Emery Lumumba, premier ministre wa yambo ya RDC. President Tshisekedi akutanaki na bana basato ya Lumumba lobiloleki. Basalai sambo babitumbana Ebola na mbandaka na Equateur batindami na bazuzi na mikano ya kubundisa mombongo na sima ya bokono elobi ministre ya bokonongono Dr. Eteni Longondo. Bantuma ya États-Unis, Canada pe Royaume-Uni bapamelaki kanyaka eye sima na mobembo basalaki mposo moko na Equateur. Bana bakelasi ba universités publiques bazongeli kotanga na bité elona bango lobiloleki na Congo-Brazzaville bavandaki na ndako sanza motoba pona COVID-19.